Bonjour chers internautes, bonsoir partout bozolanda biso na 3W ABC 1. Biso tolobaka Jésus-Christ est le number one. Bokamwa bokamwa lisusu ah ye pena asala émission wana ba balabala ba fo moko atina te te ezalaka mpona kolakisa bino mboka ya bakoko botika ekoma ndenge nini. Bureau na biso ezalaka précisément na Super Lemba na bombi nano adresse mpo bokoyeba yango na mikolo ekoya. Toza bel et bien na Super Lemba toujours na cadre ya recherche. Tokutani na baartiste na bino bolingaka mingi, ah, balobi ye nde ntango azalaka boyebaka baeko na ye, toyamba ye, tozokende mopanzi mopanzi, eza surprise mpo na bino. Sans plus tarder, tika topesa merci nanu na Nkolo Nzambe mpe na ye meyo mokolo chaîne mama Chantal Ayao, balobi awa nde mosala mosala. Ah, bokamwa te, tosimba telefone bedire bato mosusu baza na champ bazosala mosala, biso toprofite mpe tokolala te, toyamba sur ce plateau mopaya moko boye ya kitoko namoni azopusana. Sans plus tarder, towelisa mbangu mbangu, boomona eza ambiance, bamituka ezoleka, eza na nzela. En tout cas mpo na bino tozoyamba, mpo na bino en tout cas nakima mwa mbangu. Bonjour mama. Bonjour. En tout cas kokamwa te, tolandi yo vraiment, tomoni yo na nzela bel et bien mpo tokanga bapana o te, tozokende en marchant. Bonjour. Bonjour. En tout cas bainternaute na biso nyonso baya na plaisir ya komona yo lisusu. Soki okopesa kombo na balandi na biso baolanda yo vraiment, bayeba outi plein tournage, olembi, mais tika toyiba mwa moke. Bon, merci pour la parole. Nga mama Lolendo, bino nyonso boyebi nga banda kala, donc mama na bino akala aza toujours na temps. En tout cas mama Lolendo toujours na temps. Mama Lolendo, tomoni vraiment na bagode awa, vraiment na espace Super Lemba. Oye vraiment outi wapi, ozokende wapi? Bon, tozalaki na répétition. Bon, ndenge kaka ezalaka, mwa tournage moko ebimi wana, babengi biso totourne, nde sikoyo nazozonga ndako. En tout cas surprise, hein? Boni? Omoni nga na ndenge nini? Namoni yo kaka. En tout cas yo oza moto akobosana. En tout cas nga soki namona ko avanda, nga nakima. En tout cas okokima te. En tout cas toza kaka ya yo. En tout cas maman, boni groupe? Bon, groupe eza nango bien, tozosolola bien, makambo eza kitoko. En tout cas Nzambe apambola Modero. En tout cas epa président Modero. Eh, naza epa président Modero sikoyo. En tout cas mama, osalaki succès kala. Balandi na biso bayebi yo na misala na yo vraiment kitoko. Jusque là toyoki yo nanu na rancune na motu te, oza kaka associé na Modero na Kalunga, etc etc. Eloni esalaka ke ozala motema malamu boye, komaintenir na bachoc na makambo malamu na baninga na yo baartiste comédien? Bon, eloko ya liboso na koloba, donc moto aza na bonzambe kati na ye akozala na temps ya kotonga moninga te, akozala na temps ya koyinda moninga te. Donc et puis kozala na bizaleli, éducation po baba okoli nango déjà eyaka nde malamu. Yango esalaka nga na bolingo Nzambe apesanga, donc namonaka biloko nyonso normal. En tout cas nyonso tout normal, nyonso tout normal. Balobi ke nyonso eza normal mpo Nzambe ne mokonzi, ntango akelaka biso ayebaka. Mama, tozonga mwa moke na mosala na yo ya théâtre. Toyoki ke mutualité de santé oyo babetelaki ntango a par-ci par-là, baréussir par kosala association yango, basali vraiment clinique mobimba oyo ezoprendre soin na bino, oyo ezwami mpe mosika te awa na Super Lemba. Réaction na yo eza nini par rapport ya ndenge basali bino hôpital? Bon, en tout cas Nzambe azwa lokumu. Omoni, quelque part ngai nalobaka yango, donc biso tozala lokola négligé, mais ntango bakomi kopesa biso bavaleur, bato bazomona ke non, toza bato ya lokumu mpe na kati ya mboka, kosalela biso biloko ya bongo, Nzambe apambola bango. En tout cas nasepeli nango makasi. À 10 $ seulement. Eh, merci, nasepeli nango makasi. En tout cas maman, tozo continuer toujours, eza balade. Tomoni mama outi répétition. Betela biso na lisolo ya carrière na yo. Ezangaka te, mutu nyonso aza na ebandeli na ye na suka na ye. En tout cas mwa carrière no mwa moke, mwa briefing, toyebi kolembi, mais eosala balandi na biso mwa kitoko mpenza. Bon, carrière na ngai tobandaka ngo nano na classe. Omoni, na classe, na ba fin de l'année, ezalaki fo bosala nini, mwa théâtre, bosala mwa physique moko. Donc ezalaki bongo nde nabandaki bongo. Alole toyei kokóma koleka na TV mpenza bonga, naleka banda 1978, okamwa, eh? Zambiaka wapi? Donc président Timbo, bato ebele bayebi ye. Président Timbo azalaki na bavie na biso aise sans souci. Bon, na baya na nga Simo Fedi, ntango bayemba nzembo oyo osumbi mbwa wakosoya yo moko mokulu na ye, donc azalaki président na bango. Alors asalakisaka bana groupe Salongo théâtre, tozalaka na baebale mondial, bapapa na biso bamabele, bapapa na biso, bamama na biso, ba bolingo, bamopepe, bazeke, bazalaka mpenza. Donc nde esika baya kodécouvrir biso, nga mpenza wana. Alors moko na bango azangaka. Bazwi nga na nzela, babi yo kosala yango. Et puis nasala ebala, azalaka mobali na nga. Donc na joua na ndenge abandaki kokima ndako, na ndenge ayaki kokufa. Donc on dirait que nabandaka déjà barépétition avant, mais nasala yango kaka bongo. Donc c'est que nazalaka na art na nzoto. Donc ya yo mpe na théâtre eza ya kobotama, ya makila, veut dire moto akoboya yango aza te, mpo nyonso toyebi na yango. Tozochite vraiment, tozwi mpe temps mwa mingi, esepelisa mingimingi. Balobi papa na biso José Gungu, motema Nadege Punga kuna na Paris, ekosepelisa ye. En tout cas, maman, tokende lisusu gauche droite te. Lelo tozomona yo ozojouer par-ci par-là. Est ce que initiative ya kosala vraiment groupe na yo eza to eza te, neti ndeko na yo Kalunga ye moko asali? Bon, omoni, eloko wana ezalaka nano inspiration, ebutaka nano epai ya Nzambe ye moko, omona. Mais jusque là idée wana vraiment ezanga te. Mais soki Nzambe apermettre na bolingo nde mpo nasala yango, pourquoi pas? Mais sikoyo naza nano na se ya maboko ya papa na nga Modero. En tout cas, mama, tomoni yo ozwaka kitoko. O comparatif nini okoki kosala bana oyo baye lelo, bakonzo banani, ceci cela, mpona koluka vraiment polémique te, théâtre ya lobi na ya lelo, yo moto osali théâtre kala, ozomona o ndenge? Bon, omoni, théâtre oyo ya kala wana biso tozosala, donc ntango ozomona moto azosala, azoincarner rôle na ye, akoti, amikotisi mpenza na kati ya rôle na ye oyo bapesaki ye. Ntango azojouer, amibosani mobimba. Mais ya lelo, différence eza mwa makasi, mpo moto azosala mpo bamona ye. Et puis moto azosala, donc ozotala boye, azosala théâtre, donc azojouer, ayebi ke atie na motuna déjà ke nazosala théâtre. Donc nde yango ozomona bokeseni ozala mpenza makasi na biso ntango. Bayebi to bayebi te? Bon, soki tolobi bayebi te, kozala mwa mpasi, mpo bato bayebi mpe na kati na bango bazali, oyo mpe bazomekola komeka mpe baza na bango kaka na kati wana. Ayokaki mokolo mpe lokola bino asepleniaki, alobi ke bana ya mbula oyo bazoyoka te. Ata amoni ye na ye mwa erreur moko ya moke, ayebisi ye no, faut bongisa, faut sala boye, mais ye alingi te. Donc alingi kaka ye loko alekaki mbeka epa président moko boye, ye ayebi. Conseil nini okopesa na bana wana bazosala bongo? Bon, mokolo wana vraiment aza na raison makasi. Omoni, bana wana, conseil tokopesa bango, eloko mosusu bayeba, bazomisambwisa. Surtout. Omoni, ntango ozomisambwisa, omoni, kosambwa ezalaka ndeni? Lelo yo ozoyeba te, mais lobi soki okokutana mobali moko alingi ahonorer yo, sikoyo aza camarade ya motu wana, omoni mpasi makambo ebebaka. Trop. Makambo ebebi. Donc ozoyeba te baboyi yo mpo na nini na veille ya mariage, na veille ya civil na yo, ozoyeba te. Nzoka nde akosala bia petit wana, ngai nazwa ye ti moto yo sopani te, wana te, wana te, wana te. Donc mbala moko mpe moto abendani, akende kaka boye, mwisi azaza. En tout cas, mama Lolendo, bote esilaka te. Yeyo botala ntina linzaka ti likolo, veut dire mystique ya nyama. Mama Lolendo, bando banda théâtre kino lelo, toyebi ke ozalaki mpe na idole na yo moko boye, bandaki kosepela na. Est ce que tokoyeba ye vraiment, le idole na yo ya kala ezalaka nani? Ah, wana wana mpenza, ndenge eza wana, ezangaka te. Nga mpenza motu nalelaka makasi ezalaka Mopepe. Donc baza misato, eh? Natali Mopepe, Zeke na Maashako, wana mpenza baidole na nga. So totali yo mpe bien, vraiment tozomona vraiment oza na batrait mpe ya Mama Shako. Boza bamapasa to sozi? Te, bon, eza mpenza bamapasa te. Momoni, tofandi na Mama Shako place moko mingi, toumei na ye mpenza place moko. Alors esalaka lokola kokoka na oza moto ya liboso akoloba ngo te, bato ebele balobaka yango. Ntango mosusu otambola na nzela, bengo Mama Shako, Mama Shako, otelemi, ah, ndenge tenga te, wana aza ndeko na ngai. Ah, ya solo, bokoka na batrait obandi wana. En tout cas, merci maman pour na temps ondimi koaccorder biso. En tout cas, ayebisi wana nkolo kuta sepeli nango. Tika napesa mbote, hein, balobi na notre pasteur, hein, Coulson kuna na Paris. Nabosani te lisusu Dadi Mbenga. Mama, mpona kochite, message essentiel nini oyo balandi na biso bakoki koretenir na rencontre na yo? Message nini okoki kopesa na bana oyo, ah, bakobanda théâtre sika, na baoyo bazosadere, bazopusana na bino, baoyo ya teti na oyo bazosala mosala molayi? Donc en général, na métier na yo, conseil nini okoki kopesa oyo biso tokoki koretenir? Bon, comme conseil, eloko na kopesa bango, basi bamoni matoi oyo Nzambe apesa biso mpona koyoka, esengeli na bango koyoka nano oyo bakolo babanda mosala wana liboso na bango, oyo bazoyebisa bango. Et puis place bazali, mpo tozalaka na bachef ya répétition te. Chef ya répétition, moto azolakisa yo mosala, tosa mpe sala oyo ye alingi. Et puis tika kokende komitika pamba pamba, ozokende komitika kaka bokoki komikaba. Donc il faut bongo, soki okokutana na libako ya mabe, mabe moko eyeli, okona kosala nini? Oloba nini? Donc il faut kotosa. Matoi elekaka motu te. Nani namona te motu matoi eleki motu. Donc il faut bamiyala na komikitisa, bayeba te wana aza yaya, wana aza leki. Mama oyo ndenge azoyebisa ngai, abanda mosala kala, tika nasala nini? Natosa papa oyo abanda liboso na ngai, oyo alobi nalanda. Soki balandi bongo, batamboli na alima, en tout cas bakozwa lifuti na bango ya malamu. Mais soki balobi kaka ndenge bango balingi, nyoka nyoka nyoka, bakozwa mpe lifuti na bango. En tout cas, oyo aza na matoi ya koyoka ayoka, motema kondima abomba. Mama, mwa mbote na bato moko mibale bakozwa okaza kolanda yo. Bon, mbote na nga napesi yango na Aime Chula na Anvers, epai ya Fifi Kibonge, Dudu Bazonga. Napesi yango mpe epai ya Ladi Kiala na mwasi na ye Sandra. Napesi yango mpa Christophe Mafuta ana Veta Air France. Napesi yango famille Makwiza, ba Marie Jeanne, babebe, baono, ba Mohamed Makwiza. Napesi bango mbote, bango nyonso tu. Dudu Bazonga, état major, napesi bango nyonso tu mbote, mbote, mbote makasi mpenza. E Makembo na Lyon, ya ye yango wana. Napesi bango nyonso tu mbote mpenza makasi, makasi, makasi. Nzambe apambola bango, azala na bango makasi. Apambola mpe yo. Merci maman. Okokende to accompagne nga na tikali na mosala. En tout cas, esalaka vrai bien. Notre cameraman nde azozwa mama, nde azokende. Eza ambiance 2018. Balobi baémission ya sika na makambo ya sika erataka te. Ah, bao balobaka ke oh non, tozosala émission na banzela, eza mpo bayebi te. Tolingaka tolekisa bino identité ya mboka oyo botikaka lelo so ekóma ndenge nini. Ah, mingimingi bozwaka image ya Super Lemba mpona kotalisa bino ke mboka bakoko ezali, ata eza saleté, mais Nzambe akosunga, ekóma bien. Balobi les jaloux vont maigrir. Bayibi ye banani bayibi? Ah, notre cordon Gérard alobaka nzoko abosana moto azokisa ye te te. Ah, yo bimaki saint, vaut mieux, ah, un sorcier que tu connais bien qu'un ange que tu ne connais pas. Lelo bosuki wapi zaza e wapi zaza na nga somo trop plaisir à trop ezalaki ya koyeba ke bolingaka ABC 1. Nkolo Nzambe azotouche mitema na bino. Kolandaka ABC 1 ezosala biso bien. Surtout naloba, abonnez-vous massivement na ABC 1, chaîne na bino yango wana. Olingi oyebana, oza na maison na yo, ah, oza na mutu moko boye, ah, aza na bamoyen na ye, intéressé akota na ABC wana, ekosala biso vrai bien. Ngai na bino tokutani au prochain numéro. Na obosana te mon cordon Géri Mbulu, ah, balobi mosala nde koko na bango na nsima caméra. Grand merci na notre patron, na maman Chantal Ayao. Ah, na bino nyonso, bambote na bino. Tokutani au prochain numéro. Bye.